Ba comme bambe ambe. So moni déjà lelo ke lelo sal OK lelo ke OK comme mbe ambe. La musique bando e banga pas faire rigoler, yeb sang orchestre ni na Congo so mona ga plaisir na kenda ngo. Yeb sang orchestre no ebi. Po yo za mama na songi mama ndule ndenge tambola. Yeba ouais donc ba photo bo mona yika biso to za bato to lobara te ki okangi photo na mutu embara mbokangi photo na mutu embara moko lekisa na ba TVT biso to ba mama bongo te wana photo kaka bakangi na bango photo eza photo César print mutu atika ki bino bo molanda pe banzela ngwezala eza lokote ezaka ke samo le to akute na artiste asepela na artiste bakangi photo eza ba mutu ke bino bo memango na ba ndenge ya ba polémique biso to na ba niveau ya ba polémique wana te biso na moment o tozo concentrer black box na pour lancer ça bouge pas. Te na zina autant ba biloko bato balancer te mais bato na fo ba luka ke ba benga ngai ba sanga ke biloko na bango eza na chaîne boye na talango po nga na za garçon plaisir na za grand nom ozomona artiste za bongo na niveau ya Cameroun to betaki première production za ki bongo vendredi deuxième production to betaki bongo ezala ki bongo samedi azana quartier ya Cameroun donc kala troti azozonga na Kinshasa nga soki ke na yoki na web soki na yoki ozoka mutu na banga za nzambe na patron ngai na ba parents na ngesili Nathalie biloko wana te bango ne faut ba lukanga garçon plaisir tala mais ngana on Nathalie biloko ba tuté te na yoki loko moko te mais avec le temps soki na yoki na roleka ngana na muto na banga raté au foot la main toza bato yo to foot ka mbongo na biso chaque fin du mois toza le kwa batu msute ba sala soki 25 ans d'année ba foot reloko te ngana zotanga koma batuta nazo lo bande vérité vérité à l'issacité 5 ans ba foot reloko te yango zo mona bazaka place ba artiste belé na Congo ba komba mbea Mis album ba comment oui ranson auto tinda pyrogène ani bato wana yo zakana bango zo ba caméra talaka bango tango yamba bango na banda otala bango na se na makolo ozomona tango yambi mutu na mission na yo zoka na makolo otali eloko ni alati na makolo otali pantalon na lati otali veste na lati ozomona ngana ko bato yo ozo comparer ngana bango te ngana na za grand nom pyrogène rolo baté mo kilero lo bangana rolo baté naza pona kotanga komba batute ke na leki boye na leki mutu boye naza pona kotanga komba batute mais na lobby nga garçon plaisir na yebité so ba otanga ke je batindi ba 5 nazali Mosaka j'ai bien bien atinde Mosaka oui ranson atindi nani koto na bino pire venanga koto na bino bandozi na batinda menza biso to sara mara mutu landaka batute ke po mutu boye kendaki boye fo biso peto ke basala boye batinda mutu bongo biso sala bongo te nga garçon plaisir na za awa na kati ya mabele na vivre o lega ba porte parole et belé à orchestre belé Nikodème akoti boko pesa na pembote na moni azo papa to solo ma solo est important ma solo nango yambi garçon plaisir mutu mara solo nanga na nengo solo nanga papa bote pesa te nazara na problème na mutu te mais to sala émission ngana yo faut moi respect à pied sur la lati. Merci bato zela ke Nico bato zela faire rigoler bimisa faire rigoler o lancer mkoni po bato zela ke ba générique faire rigoler bima bato zela banzembo pe bima po bato belé ba za po saper ba yo ka mon album mon beto à côté générique na ba chance bon côté générique dans ce scénario vraiment ba gaulois bato tout balingara biso tout balingara vraiment la bonne musique vous allez vraiment poser donc ils a surprise. Ils ont surprise. Au moni, tant que Jésus revient bientôt. Bah pesa te que Jésus a roya jour boye, Jésus a roya jour boye. Bah pesa jour te. Zara qui est au lamuka jour moko so mi bongo la ki motema to sutukaka ba Jésus bimi. Donc to le kanate vete que to lo ba ke o eloko na mse ma jour boye boye te. To lo ba bongo te. Bo ça calme, bo zela bientôt bo so yango. Na ba tinyo so bimisi aso no bimisi pe est-ce que Ferrego la Nicolo na générique bato zela ba animateur ni ba peser ba tout vraiment o ba ko bangisa ba na kata animation. Bon, tous les animateurs à Makassi, les bless créateurs, tous les Yorobo, tous les Toubidou Mboka, tous les Chapito. Donc, tous les vraiment les animateurs à Makassi, mais na Sirio Moebi, originalité na biso ming ming ezalaka rumba. Mais les animateurs bazawana, oui déjà qui est bless créateur, oui Batouana Nios tout bazali wana musala o basalara. Quand on reçoit album, oh les albums world, oh bien on a album urbain. Ouais, donc l'album Nabiso Nazo Sinalega Batutu, donc na minute tous vraiment en plein tournage, tous côté quelques chansons, tous sala musala vraiment musala isa et belé o tous sala. Donc bientôt ba reçoit tous les deux albums moana pour comprendre vraiment Fox, il y a Jésus de Nuance, l'impérateur de la rumba congolienne. Moni biso son monière mon silence garçon plaisir à mon anaté tous calculer mboka.
donc tant bord obima bo comprendre que sikani ba kena mbondo featuring ni asena katso tozo ba musicien ya liba belé to dévoiler nyonso te to lo ba nyonso te c'est ba yebani pe ba ngana za marketeur na go banda ko teka produit na nga bien avant te na lo ba ke talabo et sili de lengite ezaka ke jour ko bima tant bo kota bo télécharger bo somba ngo bo yoka bo mona ba surprise ça na kat comment qui total emso mona qui faut emso Davido fazala nani boy fazala mutu boazala on te sala elengi ya featuring au mona boy so babi ah monia aluki batu boy aluki botu boy est-ce que déjà bat ba consommer ba ba go flash ta moko bike mutu boazali na si on a go flasher le monte ngana za marketeur so ina bandi ko teka secret déjà tala ko tuna disque na biso to sali boy o monte na 600 elengi batu ndeni ba ko ta po télécharger. Merci garçon, plaisir to sola ne bo moni to sola ne bien être kindara ne karabo eza na ngwe lenge émission ngane bat batala garçon plaisir ozana mission moi longa pas faire regretter so tel que garçon plaisir tel ah de pas longa moi trop ezala bon moni nga lelo muna de la presse nga garçon plaisir tant na ba na za madine fabriqué par Ferrego là lelo on a regretté ka so lelo patron na lelo ngai na ko regretter na kati ya boulot nga so lelo patron nga Ferrego là bike à partir à lelo atiki na ndule akena mikili akiko vanda libela na mikili na bana na wana non robela po makamnanga nyostu eza place wana mais oh musicien boy non ngai ndena boy garçon plaisir na talaka patron nga na talaka tiki oh musicien oh nani na talaka patron nga po naza mona musala na nana mutu muso na talaka te. Merci garçon plaisir baté belé balingaka yo garçon plaisir ça fait combien d'années na pembeni ya Ferrego te na umeli so moni ba pièce makase on beta mabozo la tsama na umeli oza bilo alufuté oza bilo alufuté so moni garçon plaisir azo beta bilo boye eza batu musu basala ba orchestre mais faut mona bimisa ta pièce ba la hermoka ba kena kato ba bendi bilo pa Patrick Trifasé ba giboko polo aye aleki na émission bokanti leader mais so moni ba pièce zo beta mabozo la tsama ke na umeli relation pe ekoli na ndenge ya kosakana te na rolo ba nyonso te mais na umeli le chikito pa azo lelazo azo kemba est-ce que bino pende bozana Ferrego la boko tala pièce ozana mondira ko ba pem susu ah prise oko limisa chikito te muna de la presse nga garçon plaisir muna nga na vie na tala kaka makambu nga na kota vie privée batute na tala ka makambu nga na landil makamba patron nga ya bisinga sala boy na sali ke na calculer na tala mutu mo pembeni na tala vie mutute na tala ka oyo esengi nga yango wana ba principal vie nango tant bino bo mona pe ndio yo lobi ke oza marque formé pas Ferrego la chikito pas da marque formé pas Ferrego la teke mutazo kemba bo tala pe mais tango assembliaka déjà ozomona te ke yemoko ami bimando ki makamna ezangate nga lelo garçon plaisir na temps on a vendu so na kipe muto ke ba mbonge ba mupepe ba makambo ndenge na ndenge mais na nga na assemblier mais na zalaka kaka wana na yebi ki ngai so est-ce que les londe tout ça boye borenan boriketa pe kunzardo eso dato on a Blaise créateur tozana ba Ritzinzel tozana ba Tubidu ya mboka tozana ba Yoro tozana ba Chapito tozana ba animateur makasi kunzardo na minute ça prêt à kozonga non qu'est-ce garçon plaisir na zana muto au regretter le seul muto ngana au regretter le zara patron nga donc au musicien on nani te bango tu biso nyoto bana misala le longa so na keipe ba kozelanga muto mo ba chelinga yo wana si ko bana ba regretter ngata eza musique OK to remplacer mutu mususu les locaux ça bat nyonso ba lando programme Ferrego les années après nini Cameroun tout ça sous donc après Cameroun vraiment nazo signaler kaka ba fanatique na biso tout ba golo ba tout bolingaka biso ba surprise c'est belé ba makambo eza ebele to koma ko boya ko dévoiler ba secret nyonso ko loba et comme na batu moko ba comme na ba système mambo so ba yoki kaka artiste mo ba pesi date moko boye ba kema ba beti corner ba ki côté na tete la batu na boye bote en fait DG Blaise Polo azam mutu moko oyo lelo yo na bité soto chino na ki DG on a ce loko biso to na lelo na kata musique congolaise na bité banda histoire musique banda nano yoka te kombo ya directeur général azalate musicien des abonso azani na succès na yesu ba signer contrat na ata mutana ndenge ba ndenge ya biso oyo tozo travailler na ndenge tozo travailler signer contrat musicien o kalo tozo na ndenge tozo travailler na DG Blaise Polo alingi ba blabla ya pamba te
Toujours travailler vraiment dans banding. Banga so mekolo baba. Dans muta ko banga te Gaxon Plaisir sanga nani ko banga sanga na Congo ko banga sa Gaxon Plaisir. Pas faire rigoler so garolobi garçon. Dans muta ko banga te mais to na ba discipline ya makambu na biso tozo sala. To na muta ko banga te muta ko banga sa biso pa sa te. Quelle saison à jouer? Déjà mardi ba osala déjà na Kinshasa. Répétition. La répétition pour le moment donc nous tous na tango ya ba fête boye tous na mois vacances mo na ndenge ya rova na palais. Ndenge ya palais moi ba studio ba nini donc dès que ba fête aussi là nansi toujours reprendre vraiment l'activité na biso nyosto. Merci Batebele Mikolo ba c'est na papa Hervé Ferrego la Medine Congo déjà na lekini Robin Mondibo ba arranger Robin Mondibo ba tuna ke question mo bandimi papa Hervé bino ça qui m'onde Robin Mondibo animé papa Hervé ça qui onde. Donc orchestre zonga kala troté. Comme Karande. Non solo ma orchestre c'était papa. Solo na ma orchestre papa. Mondibo animi papa. Ngana yaka na makambu pour na solo ma solo ya orchestre na yaka teke pour Gaxon Plaisir lo bana mutu boy Gaxon Plaisir sala boy Gaxon Plaisir sala boy. Na yaka ming na pesio ba programme donc c'est fini. Merci to kabwana biso ba dédicace na yo na programme orchestre na numéro contact. Ouais. Justice yemoko bandenga ko simsango parce que nga tendresse naza na ni juge ni avocat ni nani ni OPJ ce qui et vous savez que ça la émotion et puis faut que hôtel ango bien on dirait même ma soeur on débat kanga qui peut ko kanga en tout cas to ma soeur to so la raté to lo bana raté mais non lo ba clair ezabo exemple bon banda na bota ma to ça l'analyse to solo là téléphone nanga yango bon na boîte baro takine kaka maswaku ngato lo bana na ete mena expliquer na batu kama loko moko téléphone nanga na cheboy to mona il photo téléphone na stock boy ça veut dire ma stock pas kanga ki yeme ya publier ki ya été mais muto azakuna akangi ndakangi muna eza kwa bon zo nga ya mukie simba exemple kanga nga cheboy na kanga siko yo omonani te mais nga o nga na téléphone na monani maswa kunde basimbisie touche ozo mona basimbisie touche c'est pululu ke pululu mtabisa maswa kute maswa kumtazwa e papa océan baswa kai na pointe noire baona na pululu voilà abanda ko sala théâtre na groupe ya papa océan donc bayaki na Kinshasa wa nde akoma ko sala pas via pululu azalaki kaka soit bengi na ba tournage vérité yango na to constater ndeti yo bangisa ba febe ba sala intendé ngolo ba boye ba na vérité to bangisa ba ngwa ko meko fio moi je dis la vérité rien que la vérité si c'est les mensonges ba ya ko contredire nga maswa kuna photo ba c'est de maman na touche ezaye muta sali bongo te po maswa ko azana bolamo délai ya chiko azana bolamo ebele ya papa océan. Mais là, c'est encore coup, ma soeur, on ne jamais photo publier. À cause de l'émotionné. Photo, ma soeur, a qui est limité. Mouton, la kanga qui a gagné ma soeur, qu'on a encore pour nous. Là, c'est ma soeur pour touche. So, ma soeur, voyez, on a photo. Nani na disposition, nani na zalaki, wana. Malgré ma bouche et l'onginae. Donc, on doit comprendre si c'est ma soeur qui touche. Quand tu me dis, tu as encore un minute, tu as pour les billes. Problème de la zana. Problème, moi, je vais passer les sous-babi qui sont saïsaïna pour le bandeau sur la tête. Les pays qui retardent, on a comme si on est pas artiste, ou comédien, ou je confirme d'abord Fiston Saïsaï. Patron à tous les comédiens et comédiennes. Là, je dis. Non, je confirme Fiston Saïsaï. Patron des comédiens tout. Et puis, mère vient à Fiston Saïsaï. Balobito, ça va sentiment. Balobanaté na guise de quoi? Papa, il y a Pouloul, c'est Fiston Saïsaï. Toyebi, total, na Mongonzo. Total, na Mamicho. Total, c'est papa Océan joué. Pouloul, Azawana. Moutabisa, Bangoza. Saïsaï. Saïsaï, moi, na Kitambo. Nalusam. Ozomona. Et loko, c'est ça, les on dit à Batou. Et ça, c'est la jalousie à Batou. Moi, dans le monde, dans le biso, balingi moutoua ça la bien. Dans le biso, tout ça la kandenge moko. Moutoua le kamuninga te. Ok. Et ça, loi nati. Il faut monsieur bal le kam, monsieur ça la casquette, monsieur ça la ndenge, monsieur ça na. C'est bien la bilan de bobi misama kamwango. Et ça, c'est moutoua on se télémisé boy. Lobango boy en rolobate. Donc, il y a pour la welaini. So moni moutoua on dit tu vas la fille moi théâtre. Mais abimisangot, alors bon la TV na loba boy. On t'a même dans la ça c'est battu au la té.
tant que bazaro sur la ça les qui na makambo créer la quinto la haine yango oyo antoba ko créer biloko wana ba créer po ngai tant Chico azo ya pana na bujala ngana za na bujala na lusambu sai au moins to longo to kuta na baka sai to so la to mela mais je me rappelle na film to ça qui go moiba soso oh Brifi la merveille pas jouer qui maman balospe a jouer qui wana na rigo moiba soso ba au moins na papa Chaba azaki wana mais après tournage to vendre pas na bar ya na putuvi oya sai bati kabiloko wana balinga ba imisa sai en tout cas maman Véro mbote motema sai ça ba souvenir moi malamu au déjeuner fiston et poulou loko lobani à moment moi on a Chico bolamu eleke belé mais na ndolo bango kaka na pesa ta 3 na vana mkomsu bo Chico abenganga wana vana na kutango kolega ipen ko kende ba kotomo na sekuna abenganga na téléphone tendresse lobi to voyager rapto kende wat moi pas bien que monstre to ke wat bon on ça to que ça 4 jours to ke na nguba ngabi nguba ngonde lokoni na Bakongo on a Bakongo yo ça très total mais c'était à 3 jours vendredi samedi dimanche lundi to ko zo nga problème exact que na ngai papa aussi on a besoin de ça to ke to jouer boye moi c'était ma sortie la bière né oui tiens que là moi dans cette chambre encore ba tiens na katikati to ça la spectacle mbongo tokabola ko pezaka yene tokabola mbongo ndenge moko Chico amelaka mutu mbongo te Chico afinaka mutu azaki honnête atika za la malhonnête ça mukolo moko voyage sur na Pointe Noire na Brazza atika papa c'est azunga toke to beti matolo bakabele mbongo toye soit ça problème na moi c'est Coco mtendo bon saliba les zaki là avant ko tabota mwana liboso na Coco Mary mwana ya cher oh baboti Coco baboti na pululu ya liboso mairie ya suka Laetitia au moins avant de boter notre conseil donc Chico azaki bien a doit même pas maman na ngiringi to vanda to passer journée mais des fois ba so la voilà moi Chico to ma belle Chico zaki ya Chico pululu soka meli masangande mona double Rolex ayo kakate akopundi so penza pas salir des ordres ma beneka yango wana ma belle Chico zaki ni soka ke muna yo finga ke to be mabe pone au tout noté ani ke to ko nika nike lu ka so to no bangana yi au nika au tiko tout noté au to ba noté lo mon côté mais parti ou ba baso ngaba tsa mo polémique sous côté Chico Pula kufi moli mone vanda na Kenya ba baso ngaba tsa polémique entre mon mamba vide loin moni boye nzamba confondre et prendre les personnes qui na comprendre bien ten ba nungu mo zo bima ba binzamba confondre bizaki mamba vide loin ça confondre so pululu rapport neza pour na vide loin il paraît qu'il y a ça qui vide loin boye ya aussi Chico a jamais rancunier Chico goûter à comprendre ba tête ba lingi été à s'éloigner pe na bango pour vana kana ko mi bomba musika kuna na breska to kenda ko zwa to kenda matanga na ko zwa corne tika mais pas bon na kitambo pour na comprendre ba lingi été a ma ko benga ba oya ye Chico ce qu'on ne pose na bolingo ba artiste on a mona matanga boyoki eloko mwa ba artiste okiyi ko bolingo ezate bangisa ko pena ngo takaka bango banga non banga nan parce que je sais celui qui est à moi est plus puissant que eux bango excusez et banque ça ngate parce que je sais celui qui est à moi est plus puissant que ya bango ngako kana attention na bomae tona yo comme fan comme faible parce que na yaka na moninga ngapa guerre tout ça l'intérêt ba guerre loyale na zana la NT muna soko zunga na osepela pour ça za muna opesanga leki na muna opesanga mais on la haine mabe biso comprendre linga linga ko to linga ngate so na zana hypocrite et puis ngai batu ya média tout bazana la haine bazana guerre loyalité Chico Pululu atkala ko zala na ranki na mutute azaki ne charismatique il était vraiment charismatique so avandi charisme na so la beso aborder à son qui toko telanga to liane partout mais la bangue sika moko donc tout normal omoni to bakato to bola ma Chico so amesano a section so ba blague donc voilà akani na kanda na mutema na mutute azala na kanda na mutute donc on va aussi un monde vivant donc on crée bala haine bala guerre théâtre ngo biso to banda ya ngote to yeba to na théâtre ba papa sonzo
papa ebele mpe bakufa batiki yango soki tokosiema mpwani soki espace ezali systeme eza pusana na banda lelo ekozala epoke ya kingani tobetele maboko lobi mpe tolongola esprit ya kodimine bato ya kofinaka bato ça paye rien tendance bidimi yozaka moto ya vérité tendance bidimi yozaka moto ya vérité soki motu oshi kopula ndo osola nete na baartiste komedi kozala moto anayebi te azakbango nde bazali merci ezali kaka mpona témoignage ya Chico Pulu oyo moto avanda na ye na braza bato mosusu babi akendaka braza mpona kosala lokuta sokake braza omoni bacomédie na biso ebele basila mais soki bini akata bakongo apambo bazala baimpact braza pambo neti Chico adokende kokosine bacontrat bakende kojoue babengaka showman ye moko basimbi abeti comédie soki aye mpe wana aluki mata de aye na mboka boye mwa de comédie baza atete mo dio tanso moto abengisi ye moko make asala spectacle atekisa art na ye ati okende mpe nganga te mpo na richesse ape kisi ezali eza kaka na bapoint note batika kosalir Chico batika kosalir Jacques botika sa akufi na ye bino bokontinue bavie bozwa bamilliard mais bobosana te ke tout le monde aza libanga te tokokufaka eza nzela na biso toza baleki nzela na mokili oyo ya se toza baleki nzela s'il vous plaît et puis ebele bakosana kolela bakosa bolingo bazoyela matanga bakanga bafoto mpona bashock na bango bambata baliaka bambongo mwa ntongo matanga esila Chico atiki mwasi na bana mibale oyo toloba sikoyo na koko mais omona après matanga moto aka kotala Chico te binomo ya mbalo avandaki baaleka ya mbalo lokola bayebi bakomisi ya mbalo ennemi toyebi te qu'est-ce qui se passe toyebi na biso te singa mamwana na kota ancien na mamba théâtre mais abanda théâtre bon botanga okufa bakoya kolakisa bolingo baaleka evema wa ndeti moto mabiso moto omonaki baaleka ya mbalo ye moko otala baalekanga mpo nani bon wana sikoyo nga fana sokola na ya Fredi mpo ya Fredi amonanga kokola na ngai wana ya Fredi abeta mbunda mpa boketu premier ya mbalo sombo wana nga azalaki na omwana moke amona nga mpe ya mwana bebe omoni na nyonso emonu vive puis bahypocrite elingi koloba te so toloba na nga no te depuis début ya 2020 ou non depuis 2019 ou 2017 toloba na peut-être na 2020 tokosenga nga pardon te mpona olimbiso te nga mpe na moto osenga pardon te soki tozalaka na barando nga na yo tokenda barando na tili fobo ata ane ya sika ane ya sika change nini ane ya sika yango malade eza te liwa eza te nzala eza te au contraire hey! Oh, mutakwai zona mutakwai te okonkwa twana dit ça moto awa vraiment soki tolobanaka te na 2019 puis na 2020 tosolola te oyo akoka kobongisa aza hypocrite mani oka kari asoigne nete 3 mois avant c'est que ezali conscience très bonne conscience aobanga na ye te eza vraiment vrai pardon oyo asalaki mais na minute oyo mutu nalingi nanga likambo na mutu boye te olimbisa ngai nga mutu ameka te soki ofinga ngai na bacommentaire continue kofinga ngai na bacommentaire soki olingaka ngai continue kolinga nga soki olingaka nga te kolinga ngai te epuis kozela mpa na ngai te tendresse na yo sengo pardon jamais moto akolia mbongo na matanga oyo okimaka lie moyo mpo na yo osaleli oyo alie mbongo ayebaka aza libanga te mais ayeba kolala lomonaka Chico alomonaka Chico na bandoto na ye akobanda omona ye yaya nazobona pasa motema ça fait très mal akomona omoni nakofinga libolo na likata na libuso ya likata donc j'ai cette facilité ozomona ozo comprendre yaya donc j'ai cette facilité omoni so atendresse oyo tomonaka tendresse na boyeboboye mutu mutu aza na bandenge na ye omoni mutu pardon pour comprendre toza direct awa bato ebele baalanda biso toza biso direct par rapport Karim Mokonzi donc toza biso bisa kongolia mame minzema motema tous pepela mbedi Charlie Ben na Lille bato ebele baalanda biso mama Chantal Alphonsine bongo mpo tonosolaka mambo ya Chico Pulu oyo akomeka kolia yango akobanda omonaka Chico tolingi bahypocrite te aimons-nous vivants tolakisa bolingo tout le monde est utile na milieu na biso ya bacomédien na bacomédienne ata aza na défaut soko lesengeli ke muna aya kojoue benga muna kobenga koforme mutu no moko boye te mpo kasi kaka muna sympa bien parce que muna aza na famille aza mpe na mo baresponsabilité moi un fois kopesa ye ekosunga muna
omoni hein donc c'est pas bomi pululu à toi retenir eza ni poison eza que bande qu'on a biso bande quoi pululu bas artistes comédiens to abandonna qui est to isola qui est to vida qui est to ba ki to vide ye ya ngonde ba to vide ye bon ami ami longa na kati on a zo kwa kize mutu te na fingi pe mutu te na be vérité oya ko mona ke suye na lobby awa a supporter nga le comment ko melinga bisenga muna bino kana tena muna tanga ko solane te na bino meka sabi est-ce que ko limbisa pasteur John jamais ya benga nga ndinza ya nye comme nga za nyanye ya za nya ndinza wese na ba ko buke goro na ko buke yango et puis ma peka na comme dati centre na ko bongse ma peka na luketo na mukelo kwa ndinzi le roi libanki na ko gérer manette d'ailleurs na ko buke ça ça pasteur solo aya mataka fini boso beaucoup teni bo non salaire ma paye ye John no manette aventurier ye le pasteur ndi na succès aleki bishop na ko akenda poto mona ke kimanga waza église nyangara ye le ki ye ba pasteur ba sonika pour kafuta ye le ki bango Alexanga yo John la ki sangai le père spirituel ne zanani si moi le pour information si moi lelo ye John avant da pas na bango na Kingabwa azana moi cité azana moi na te pasteur comédien avec la histoire le kuta verset biblique azana ngo après cette question après ce verset biblique encore Ésaïe chapitre 33 verset 24 Ésaïe chapitre 33 verset 24 aucun résident ne dira je suis malade car le peuple qui habite dans les pays verra sa faute pardonnée. Non, bandelango. Ésaïe chapitre 33 verset 24. Aucun résident ne dira je suis malade, car le peuple qui habite dans les pays verra sa faute pardonnée. On a verra Ésaïe. Banda maramna banda ko te ba théâtre ba histoire salta de karawana. À ça verset biblique ni. To longo verset au biblique au mutu tout ata bébé akana mutu. Genèse chapitre 1 verset 1. Genèse chapitre 1 verset 1. Au commencement, Dieu créa, oui. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Est-ce que ça t'a verset biblique? Au moins, tu as Israël, tu parles. En tout cas, tu dois s'abonner massivement à la chaîne. En tout cas, tu dois s'abonner massivement. Et vous s'abonner massivement à Oualonu TV. Bon concret, le Moro, Chico a couffé la poisonté. Bah, combien de négligé souci, malgré ça, Moutoubé, retourne de Bétéka Sali, crise cardiaque, n'a pas pour lui. Bon, qui c'est Moutouté? Bon, qui c'est Moutouté? Et moi, nous vivons. Vous s'abonner massivement à la chaîne Oualonu TV. Et puis, merci, et bien, merveille, n'a pas abonné à tout. Et puis, Karine Mokondi, la baronne, le 25 déjà, Tozo Yamba autorité avec plaisir à Toza Bissonnion sur ma charge, les défenseurs, les défenseurs, ma charge, Toza Bissonnion sur Zoto Moko, Liboko, Lokolo, Toza, eza muna za maboko na makona likata boko bateke likata na mabele eza loko moko te bozo mikosa eza eloko moko de bo longola l'esprit ya division eza esprit ya diable bonne année pas nanga ezate parce que pardon ezate parce que to mona so kilango ko changer te ezaki kana rythme o ba finga masoko mabolo ba sibanaka ba do bomana ba do yina donc ezaka comme que to garder bonne relation na Nzambe mutu na vivra na 3 temps présent passé présent na futur boka eloko wana vraiment boteni nga rigueur te na comment ça en ICC mwana John pasteur John ko sakana mabele ya mama mais mabindi ya tata ba sakana nango te John pasteur John sakana mabele ya mama mabindi ya tata ba sakana nango te merci na balobi yemoko Floka Beya ba mbote bele ska ozali fa l'artiste noir ba le défenseur ba charge ba chinoise nyonso merci na ba mbote bele tous de la lobby le 25 décembre tobi na autorité où allons-nous moto merci le numéro de téléphone plus 243 89 96 25 430 plus 243 89 96 25 430 ou numéro nanga compte Facebook nanga tendresse Dibinga
Tendresse Dibinga. Neti on a Kanda John, pasteur John. Na pesa numéro de tata Koufa. Plus 243 81 68 64 436. Plus 243 81 68 64 436. C'est le cas. Baba so Koufa banda Koufi 2 ans et kokana et le 11 janvier. Na habité so bengi so ko leka na habité. Mais anga tigo eza ko leka. Donc et ça anga bien. Ce qu'on se fait dans l'émission yo, ça merci tendresse, merci Mouna. Et bah peine mine ça anga bien. O ko finga no. Merci. Bo ki wa ko finga eza na o maloba na e, bo s'abonner, bo linga biso, ba charge, ba défenseur, biso nde lobby. Tokokuta na sko biso nyos pour comprendre force ya la baronne Karine Mokonzi. Merci na vena Charlie Ben vena nga Gigo Kaila o asimbi bema ndako ba follow video wa ranson na couleur ma nyos evandaka. Merci na mama Chantal Alphonsine batu balinga biso ngana bino Christian tout emukendi boga na luketu ngana bino tokuta mbala. Allô ngaya wa santé eza misuma ah Mon fils, pour ma santé, Missunga. Ah, Okate Linga Lingala. Bandeko, Missunga ezali kokate la moturingala te. Oh, ezali mitwe de santé. Oyo pesa meli na batu nyonso. Employé, to non employé, mutu nyonso oyo afikaka ko contribuer na mbongo mukie. Na fin du mois, pwete mokolo akobela, Missunga ezwa soin na ye ya malamu na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, Missunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo Missunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye. Missunga akosokipe na mabe Gambia. Ate bandeko bazali libanda, bakoki koadere bandeko na bango ya Congo, po eti bazwaka soin awa na mbongo bango bazali ko. Na Missunga, ta santé c'est ta vie. Stade Vélodrome ou à Kitambo. Pour nous, il faut les laisser à Vélodrome. Parce que les musiciens barouya, les artistes comédiens barouya, les sapeurs barouya, biso bat internet to ningisara zayi to zangate. Donc il y a commune il y a Kitambo des ana de munene artiste comédien Chico Pululu. Chico Lumbu alias Pululu. Donc to les laisser à Stade Vélodrome na Kitambo. Et ça biso bien pour Pululu to les laisser. Azo mérité qu'à Vélodrome. Oso eba zwa matanga ba leleta martyr to na nini na tout le côté ba sala ba no ba fikim. Et puis ça bien parce que azamu na Kitambo, Kitambo za première commune à ta ville à Kinshasa. Oko za artiste ya Kitambo. So ito lele na Vélodrome et puis ça bien. Et puis ça bien makasi idée na yo. Voilà c'est longa. C'est long yo. Mais na habité n'imposé c'est longa na Vélodrome na mon Simba. Ça que moi na Kitambo. Attends que moi na Kitambo est notable à Kitambo. Ce qui le lot peut-être l'été le basa lele hommage national. Voilà ngam na ko décider tepo. Et puis aucun moi na Kitambo ko décider c'est riango. C'est pas ça il dit hommage national c'est-à-dire les basa la artiste à mon kiate Pululu. Ba bina ba danse na eto bina ba danse wa Pululu. Boui et réincarnation à Chico Pululu mais moi na moi si. Idée wana azwango pas Pululu. Talaka boui pe makambo. Donc idée wana boui et utade pas Pululu. Et ça l'a bien sur la chaîne à Vélodrome. Et ça qui tourne ma casse. Joubert Tosonga Koto, lobby qui est bana Kitambo, tangi combien les comédiens, ba comédien billet ou tangi tous 6 comédiens, tous 5 comédiens, ou ba zalaba bana Kitambo, ou ba bima, ba tu ebi bango. Mais comme on a bana lemba bazaka ini, bana lemba bazaka place moko, sotel bana lemba ou ba comédien, au moins ba bima ne kiri na bango, mais bino ma Kitambo, boza ba artiste na bino, mais artiste net bana bolo kanité, nem te bino mo ba Kitambo mo na Kitambo est caractérisé la jalousie mal placée. Tolingani te bana Kitambo solidarité até. Ya moni Suède. Ensemble bango tout ba Costa Rica ba Chiga ba Yoto Star.
ba don polino bazaka na makambo mais ba simba na maboko te parce que boyo kaniate to ça mutema mabe moko boya bana kitambo balobaka il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre mutalinga intérêt na moko pyramide égoïste différent na bana bandal to mona wenge ba ke poto ba sali tourner amiki bazongi wenge d'ensemble to mona ba ale makaba to moni ba wera ensemble de la forêt to mona ba faire ba blaise boula osomona ki bazali na solidarité mais biso bani na swede ba panzana kibinda koyeye kibinde panzana selefu mupanzi ville bakula kuya mupanzi dulu kibinda mo mupanzi ndula mupanzi doli mafinga mupanzi ya rythme bana kitambo donc tanga ba kombo mela ksama ko mwana kitambo vraiment kitambo to lingana raté yalo wanga de jube frappe encore ndela mo sabe monsieur internet boy tous les artistes ya kitambo ba inanga ba telemelanga balinga to yamba bango balinga na yamba bango te so mona na mba papi kakol so mona na mba sai Jésus de Mbandaka so mona na mba Blanchard Mosaka menga na zama comme internet mais ba préféré ba tu alibanda bana lemba ba yamba bango bana bade ba yamba bango mais de jube ko aza bango o mona mabele ya solo o mona ngana yamba bango kitambo za kitatambola eza mutema mabe makasi jalousie mal placé lobby art ya lobby bakebele baleni wana na ngobomba te leza ngo songi te ngapi na été pona tsa songi na été lobby batu bakomisi esobe avant na musika mais esoba komi liboso ya Fiston Sai na palais akesu na mort Fiston Sai na sukarana batu kwa comédie bango moko basaki mwa songi biso ya gina sima to kama ya pouvoir filmer boy taki omona kitambo na art wana saki onde art le kaka mukolo le roi de la forêt a répété na kitambo donc ken piana yaka omona réaction bana kitamba telemela balingaka été ayibi ke ando chanzu be mama na kal occasion de shit à Jubek ken piana contre molema Jubek ken piana muta ana ntima makasi pa Jubek c'est ken piana omona na repose ala wana ba telemela ba kagita bebi kalinga ngati ndemo na shiko pululu bana mabeba na kitambo peut-être bebi ke non yena pululu banda coopérer te c'est tout à fait normal mais oui bebi ke non yena pululu banda yo kanate peut-être pululu la tomba ba victime moko injustice à makasi pana ye po mukili bongo telemelo pourquoi et so ba uti musika ba sepeli na ba applaudi mais au moins na mabelo ba telemela te boyete mais ba nyonga ki to kama mi rebeta maki na sesi ba nyonga parce que Chico pululu banda ba kabwana na ye ba mona su bango boyete ata na scène ata na nini ata pib mo boyende te pia benga ata na pib te to mona te ba mona kabisoti biso bana kitambo bebe na mwana mai pena na yemzu courir les carabinti yemzu courir les carabinti mais tango yene bemeni ba olola out ba boya ba oyimeza bongo exemple mo typique demande ba grand prêtre ba kufa lola king kesser emenea donc là papa imbaka na benité parce que kaloina pulu bando solo parloina pulu très bien na fait 12 très bien tout mon affaire so kesser akufa quoi de recouvrement pas yakate papa imba achaka matanga na molokai mais azaka tout azamu na Fiston Sai na tout ça tabando sur la tende mtamu akitambo biso yebite mtamu na kitambo yo mtapela so information mais na tout ça azaka mwana na Fiston Sai banda bakabwana kawana na tika ko mona place moko te Sai ba solo la na Chico pulu tangi mwana kitambo tangi mwana kitambo lolo pona yo ngabo so yebite Fiston ni Chico pulu ko tika kombe bana mibale o ngana yebi Chico ndeni grand journaliste pour la play ya mutsu te ka moni yo fo banembote o kitambo to babudu baze belé fo ka yo babanda ko mbote na singa état d'esprit nga ya état d'esprit bongo te to ani mon ba Chico pulu zo to ba aller sans retour ya zona longo na kelibela na zonga ka jamais pulu bi ba longo na ba jino la na Borli bazonga na bango bajino bazonga bandoba me pulula état d'esprit atika la bongo habité na ndimi na sala bouger na te na matanga mamisu na kitambo peso botie social no bit bona ba comédien makasi tolinga na kate kalo ba comédien makasi ba Fiston Sai ba comédien mobe o ala très élevé ba yebi so bo sel moi social mo kuna kitambo o mo ate bo kanga ndeti to mo ba vela di sobe bana ba njili ba nani ba vena biso ngweri wa to personnam ba nani ba vena biso ba gaou
so tal na lemba ba modero ba yamayo baza mo ebele ba na lemba o ba kanga vraiment o petit lo mona ba tournage ebele tournament nzonzi eza lemba je comprends un peu ko ya kitambo tolingana te to na mutema mabe biso bana kitambo tolingana ka te o mona dudu kibina na kwa na ye c'est là zo potana c'est là na angle na ye bijou mulolo kemba mais babandaka ensemble do ezaka yi ezaka ngalo bangana ngala mutu esprit ngabanga mutu te po midi chez mutu te suna damaka chez obuka sani suna fazaka chez en tout cas zo mbeto na musa tumba donc nazo biso par exemple nga jube na za aucune personne oza habita kitambo changa pa soutenanga kitambo ya songa na katio malobate nga ken piana to sana ya film na film mais ça c'est pelate pour yo pourquoi tu jube kwana o tient na film au PC makambo aloba na ken piana ken tuna wana ba ozana ba mesata te compréhension na fiston na biana yebi na ngati ezan lo lengi abiso atakitambo osomona na sala mission na sai osomona na sala musaka osomona na sala dudu kibinda osomona na sala kakol wana problème ne bana kitambo bango nde baza ba star bisote mais muto ajido ko ba mena marti pan nzubi na start de Martin Njungu wana boton sango ya maseki eza star na star sportif pas star eza star eza ndeke armation na mboka na biso ça ne paye pas les judois ici au pays ça ne paye pas ça paye à l'étranger awa kaka à l'exception il y a football ba joueur de ba danger so bito lobina nga nzubi na bana succès bozo asumani jogo na bani succès bozo ba kina ngudika ba ba kumisanga tuna richo atanabe Richard Orchestre na kitambo te point. Pour ça on a kitambo orchestre odaye. O azo mama na contre-molé makana bata kitambo. Héritier moi kitambo. Ah mon kitambo. Pourquoi orchestre ke na cabine de santé ba côté on a balingo la bova. Normalement orchestre héritier et orchestre fallait eza na kitambo. Mais ba on a bata mambunda ndo bayoka na kate. Héritier na orchestre na kitambo pour ekufa. Ya on moni kakola le mwana kitambo. Donc songo vivre bien on mona kitambo. O vivre yemo sai sana kitambo bele lingara eta bele babudaka e. Abubakar yondo. Ana mwambongo na ye. Ayedaka ba jeune même abele budaka ye. Ya système ko boyondi e uti pa ba vie biso bana tozo hérité. Ça va bumsa ke fort na kitaba combattre ke. Et ana ba budaka be fort. Ah c'est yango mo Fiston sai c'est amona na msu mo parce qu'on ba jeune kakol ba budaka e fort na bana kitambo PC faute na ni tango yo mozo ba déjà ba budaka e ba combattre na lobi on a bi kitambo to lingana raté solidarité ati. C'est beau pesa pe Fiston. Na bana na kitambo mais esprit na ngevana na kitambo te. Esprit na ngevana libanda kitambo na lobi yango na mona kitambo esprit na ngevana na kitambo te. Je na esprit na ngevana na kitambo. Bon, kitambo finaka bato. Monte na yana ngo se réfugié na pas bino bana bandal. Ba patcho mona RFI. Mona muteketa gentil RFI gentil mona bandal. Nazarana bino chaque jour. Bino pesa nga makam. Est-ce que bata théâtre pe ya bino na kitambo na simana pe ba kiss. Na yebi te bota mutoke na nzela mulila yebisa. So bana mutondi magwabo. Bo bako sanga ngo tolingana ka te biso tan bato. Biso tout olingana raté chéri santé et nani na to la guerre d'esprit kitambo ya bongo na nga de jobe na zoma mon internet bo ba combatanga ba budanga fa na bana kitambo chéri santé dans l'orchestre ni ba to soutenir raté ba se kakayet ki alongo na maison mère ayo sala orchestre ba mbunda ba chola gaji ba se kakayet kitambo za ndeli ni ba pesa elongi mbote me ba tonga mukongo elongi sa mondo ba pesa mbote ba se kiso metango pesa mukongo au sambone na matongi. Merci Djoubek oza mwana kitambo véritable mwana kitambo otoyambi na lobaki na nzwa mwana kitambo. Ngaza na kitambo na mwana kitambo na na film na Ken Piana. Tango makambo andi boya asali nini? Akoma ko la sanga que présence nanga pembe na ko indésirable. Anga bana ko étouffa ko fina. Na tala bi moto tango lo pela bo mtu mo zo na mayo bwaka mbala mona degaza chimite na kimi na kimi na bete chimite Karine Mokonzi na ba charge bino bana bandal ba charge za bino bana bandal ba doyen pas tu refi mona muteke da baza Djoubek yaka we za ndakudi kota na temple dena batamia skopo na Djoubek liwa shiko pulula kufi toro ba pe brisque te pour nzambe ayibaki alali akufi conseil ne écouter ya bastar na bien kitambo basala théâtre kolo bana boni bon sala mayele il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre. Surtout bango bata théâtre banjonji bana ba tomona mama epela 4 fois mbasu vraiment mutema mabesa na monde ya théâtre bana kitambo nano mais basa la mayele oyo
libange zui chakunde ko sekate tango yeso muninga bunyolela et il faut tirer conseil oyo zui Chico Poulou bo ça peut mayele sur le plan spirituel nano faut kangaka nzoto pentacle faut ça likolo pas tu loba ngo mona mutekita miroir faut dala ka miroir faut bela ka ba centre faut contrôler la boussole otala mo ka bolingo kati na bango bolingo ku tika na e bani na ba Costa Rica ba shiga ba yoka na te e uti musika Robert Ekokota na jura banda ko ba na guerre non atala e uti musika bana kitambo mutema mabe moko na kitambo to comprendre raté is kitambo ekufa so de kitambo ekufa kibinda ko ekufa groupe sai na kata kitambo ekufa ça comment muto ba publicité groupe ekufa nyonso esa na kitambo théâtre musique sport judo club kitambo ba judo makasi ba rasuite donc kitambo pena ba secteur nyonso ilala mais bino bandal o mona bandal makambo kelemba makambo ke matete solidarité na bana matete keba kitambo lo ba ona kanda neto maintenant ba soutenir ka ba tuter na zo ebisa yo not ba finganga ah journaliste wapi dans le bas français qui toka ça va Chico pour le pemino kanda ebimisimu makambo susu et pesa kanda makasi asala ba tanle belé asala comédie musicale azo yemba azo bina asala banzembo ta l'inspiration ano zwango ya Chico Poulou et uta musika pour concevoir et lo ndengo wana et ba conception mystérieuse ba près ba âge ni toi ni âge moko série 8 82 faut qu'on se le dise Chico Poulou toi di ba 82 83 ton âge wana vous a ba akufi jeune trop jeune merci na bande ko tout balandi biso biso e polémique te to e pona rota division te mais to yambi mona kitambo o yebi kitambo oyo ala jidoka ya kitambo abunda l'équipe nationale oyo ala journaliste to sala na internet oyo ayeba na kitambo makazi ope a joua pe na ba filmer ya président Fiston Saïssa Ndam oyo ayebi Chico Poulou ayebi Dino la tangi ba comédien la o mususu ngakuna yebi tangi ba papa mususu ba jouer na 4 o biso yebi te. Merci na mame minze